Neti ba warrior bango baza kuna orchestre moko faut ozala un pas dehors un pas dedans po osala erreur bakati kuna ba pardonnaka te ah. Oh, mais leader bango bango clair oyo apardonnaka difficilement apardonnaka te. Donc nde ve wana partout soda yebaki teri ya lino leki na ye ya quartier na ba Belgique wana nde ayebisi il faut kota église wana na place oyo petit moko akoki kopesa odoki nde ve partout soda moto asala carrière ya jeune wana. Apesa ye Terry ya lino nde Fabregas a signe album ya liboso amour amour. Eh, ba villageois baza ba rêveur, ba gaulois baza ba peureux, bato ya kobanga. Ba warrior baza ba prétentieux. Oh. Eh ouais. Aza mpe na succès ya goga te ti asali amour amour oyo akaka na succès akabaka basa akenda casino na kisasa oya kima wenge ya kima wata kima koluka vie na poto tazwela vie awa na wenge ozo comprendre wata azwela vie na wenge ere sikoyo abeti aya mado na ye esimbi eloko eboma ye à l'époque sans manager sans ba contrat ya mado orphelin ba concert succès kaka na ba baffle mais na ba concert te biso tobimi na 2015 Héritier Watanabe na 2015 to tobimi pa 20 mais tobeta 3 concerts sans album. Tobeta na Maisha Park, tobeta na Romeo Golf, tobeta na Village Temba. Mais toka na album te, toyosala retirada na 2016. Ye amema na orchestre poto te, malgré succès ya Mado, baka na Kisasa, ba voyage Afrique ekendaka te, basuka Angola, basuka Brazza. Mais biso tobimi na, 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 na 2015, 2016 tosala nini retirada, tomemi bato poto. Nde tokendaki nde tozongi. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Mazembe na Limpopo Bijou Belesa garçon suisse Mary Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na na golfe na aux États-Unis oyebisa Manix Mambina Kristo Peya oyebisa oyebisa Onete elekuve oh. Oyebisa Milandu Milandu Odase oyebisa oyebisa Louis Oyo yebinga mobimba na bomano wapi. Merci na bato tout botala biso partout dans le monde entier na concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Na dit que vous êtes nombreux. Bonjour pe bonsoir et dépendre na air wapi. Bokolanda biso awa en direct na concept Touch TV, vous comprendre que toza na balabala vraiment tozosala émission vraiment na Bandal c'est Paris, Bandal c'est Paris, tozosola vraiment na kati ya Bandal c'est Paris. Nde bomona toza na crise crise ya Wata Molobeli donc balobi chemin de la gloire na kati ya marché amoureux que la bonne musique bokende kosomba botélécharger mpona kosoutenir œuvre oyo wapi Héritier Watanabe atieli biso na marché. Un grand merci na Steve Kashala, Steve Kashala donc na nsima ya bilili. Merci infiniment na mama Vie, mama Masolo ya papa Audace Milandu. Merci infiniment na président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais na kati ya Afrique couronne président Jacques kaka nde nalobaka premier ye ke 50 bango. Un grand merci à toi Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, papa na Super NG depuis quelque part otala biso. Merci infiniment na Patrick Makumu immortel, Patrick Makumu immortel azotala biso na moni Ransiku ya Ay Vampire, l'ingénieur Milton Manzaya School Up azolanda biso, sans oublier Mayolande Juliana Nzita autrement dit Mayo motema ingénieur Dominique Yalanda depuis Luanda. 10 Alex Ngandou. Alex Ngandou. Bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, bonjour à tout le monde. Merci na Tag TV concept kitoko nde boluka biso vraiment. En plein quartier na nga moto wana quartier na nga to na Bandal Sinkina wa. Quartier sala ba star et puis wata paza mona ba photo avanda vanda ba photo yo. Asala pe ba base ba photo yo. Eh tozaka na era gloire, c'est-à-dire que mokili ezozela chemin de la gloire. Chemin de la gloire yango wana ebimi. Je dis un grand merci na misala ya artiste. Merci na ba ingénieur de son, na ba artiste nyonso ba participer, ba animateur, ba chanteur, ba musicien nyonso ba sia sima. Et merci na ba inspiration à toi, ba parolier toi Congo. Et puis merci na Ama Boss po l'obmission c'est que tu sens déjà que tu es convaincu de ton album na monde déjà bimi. Depuis le 15, le quatrième jour, bato bazosepela, bazosala yango bachallenge. Ngai na conseil bato bayoka album. Je dis un grand merci à toi, Peggy Titan, le mentor. Moto asala mwa 10, c'est lui, Peggy Titan. Et puis ya masa nanga, fonctionnaire international Jikin Lelo, Allegri ya Makaya, na Sandra Lopez. En tout cas Lopez, bato ya Poto nyonso, président Denis, bino tout base ya Wata ya Poto, nayebisi yo mabe ezali jamais de la gloire. Déjà ebandi, c'est que gloire na gloire, quoi. Présidente Maman Régine Ilunga, on est de cœur avec toi. Jessie Sagnol na Lufu, dans le meilleur douanier. Et puis merci na bafanatique tout, baspiritas nde boconsommer album, quoi. Voilà, 10 10 ya match molobeli Chemin de la gloire eza na marché lelo. Makambo ekoma so basele vraiment trop te, tokoma trop na baplateforme. Évolution Chemin de la gloire ezani, parce que le premier jour tomonaki ezalaki 19e sur top 100 so nabosani te na niveau ya France. Wana évolution nango ekendeni? Wa évolution ezalaki bato bakota na Google, bakota na baplateforme, batala, ça évolue de jour au jour. Omoni, Wata aza déjà vieux lourd na mboka oyo, parce que les gens, bato ebele, ils ont confiance ya kodiminuer bato, ya kosala campagne ya désexcitation, lokwa ba à l'empire de la haine, quoi. Empire de la haine, baodésister bato, bamona neti Chemin de la gloire neti boye. Faut expliquer les gens. Neti lelo bana ye koexpliquer bato ya Fabrigas, faut expliquer bino. Oui, faut expliquer bango, parce que te, parce que bango bazali na campagne ya déstabilisation ke ya kobenga jeune talent. Faut expliquer bango jeune talent, c'est quoi? Tu vois, bato nyonso bakenda echik, soki bakenda echik te, biso okenda echik. D'abord, quand on dit jeune talent, c'est jeune talentueux. Donc la jeunesse talentueux, ça veut dire ils ont promouvoir bajeune nde basalaka baconcours, baconcours de danse ya bajeune talent, baconcours de chant, baconcours ya babref. Biso okola déjà, toka banégro bana bengo bajeune talent. Sikoyo Héritier Watanabe, Alex Ngando, bande oyemba na 98. Na 98 aka déjà na Maison Mère. Na 98 aka déjà na Maison Mère. Wata ve oyo azwi, atie na palais, azotravaille na palais. Banda 98? Eh, na 98 déjà na palais ya Wata, akolaka lokola grand frère ya Exaucé. Na Bagladi. Eh, bayebi ke grand na bango ya palais. Na 98, Wata déjà travaille avec les grands, travaille avec bamosikasika, travaille avec les Adolphe, travaille avec les Didier Masela. Album ndeti ya Kibwisa Pipa, bavocaux, bachant ebele oyoka na Kibwisa Pipa, c'est Wata qui l'a fait. Ah. Oh, mais asalango ndeni? Mais bato bakota, batuna. Eza Bato bazalaka na Wenge à l'époque wana, bayebisa yo balisi bave na biso, bamoni banini. Wata travaille ça à la maison. Série wana azalaki na ba 16 ans, je crois, 16 ou 17 ans. Azalaki na talent ya mabe, parce que bavocal na ye, bamakambo na ye, banzembo ayaka nango, retourne, prenez ça, donnez aux gens qui étaient mieux placés à l'époque, neti balacoste, bajani, bafere, bababi, baJDT. Parce que Wata yema na bato ya bongo wana. Bino Fabrigas, ozotia poudre, tu restes chez toi là-bas, Matete, tu déambules, ozoluka vie. Wata déjà na Wenge r mpe na lancé na la KDB, c'est 2001 ou 2002. Wata déjà komi na 20 ans. Sikoyo akomi déjà mire, aki obeta Zénith, so abinaka Héritier wana, baoyemba la keleli na Poto, succès déjà wana. Fabrigas azoluka vie. Wata déjà aza Wata. Ere tobeti la kelele, toyembi sikoyo na bato nyonso wana. Liboso tando travaille na bango, me toyembi na bango te. Sikoyo la kelele, toyembi na bato tout, na Ferre, na Lacoste, na Jani, na Babindombe, na JDT, na Serge Mabiala, meilleure génération Wenge yango wana. Wata beta na bango. Ocomprendre, Wata yembi na bango. Ere bave 3 ans après, balongwe, Wata zwi charge nde abati, abandi kozwa charge wana na 2003. Tosali décembre, tosala alerte na 2003. Wata zwi charge wana ti bafabrigas baye Wenge na 2007, parce que nga na ye jeune talent po déjà Wata na 2003 wana azalaka na Jaguar, afutela bapala danger, akabaka ba 500, ba 200, azalaka déjà goga. Wata mpe akendaka mikili wana. Fabrice aza na Matete, azoyema na batinel, na bacoin, azoluka vie. Aye na 2007, batelemisi na molongo, bavideo eza, azoyembayemba, koti balance bango na temps présent. Na 2008 nde balance bango. Ere balance bango, Wata asengela ye avanda pa Kakol. Asengela ye avanda pa Kakol wana, baosala temps présent, avandaka chez Kakol, amemaka Shilo. Oshilo alela effort. Ah bon? Oh. Ayebike wana. Oh, alela effort, azomema Shilo, papa leki, anikela Kakol babasket ka nde miziki ekendaka, on balavaka bilamba wana. Temps présent, Wata azalaka déjà Wata. Parce que nani aza jeune tala? Wata azalaka da Wata na 2008. Tosali temps présent, totia nzembo lokola Confession intime. Ye aza na nzembo te. Bango bayotya nzembo na Techno Malewa plus oyo nzembo atie wana, bauti Poto, azombi Chrysler, Wataka na Range. Wata akabelaka ye ba 200, ba 300, ye Fabregas na bilamba. Wata sinome Nzambe ya matete mpo na guerre na ba Fuji, mpo na guerre na Fuji, Fuji BCBG biso maison mère boye fotaka bayuma na parti ya matete, yo Nzambe ya matete. Wata moto apesa ye kombo wana. Vocal asala ya danger, asala yango na nzembo ya Trésor Mputu, l'un de meilleures chansons ya histoire ya maison mère. Touremada bandoki emenasa baalbum engaye olingi balingaki nga wana siko babar tout wata na wata maza na album te. Nzembo atya kombo na mon choix, asala vocal elimangala, vocal asala ya danger na nzembo ya wata wana. Ye azwaka ba 100, ba 200, ba 300 pa moto. Lelo azobenga jeune talent, c'est être méchant. Moi, dans la vie, bato mosusu bobosana ba le passé, parce que le passé rattrape le présent et le futur. Ocomprendre na histoire makambo wata asalele. Wata kabela bilamba, wata kabela mbongo, ye aza na banzala biloko ya wata na nzoto na wata na banzala ne te. Wata ya bimi avant mpo nini? Ye na 2011 afinte ve na biso moni production ve moni baotyelanga lar mo boye na poto, kopesanga passeport. Ve moni moto apesa passeport ya maison, ye akima na passeport ya maison mère. Bato bosona histoire mpo nasengi ve moni passeport ve na opesa odesa baotina nga la ok kara azokima vu que ezalaki na bavisa plusieurs entrées, plusieurs sorties. Okasa longwa ve toni afashela momi mpe ya son âme. Ve moni bakufa mpe ya son âme, comprendre, afashela ve moni Fabregas po ake poto. Kokoma akomi na poto, akutani na ve moko boye antibal ateka bapine. Koma vango nani ve na ye moka wana anateka bapine, Patu Soda. Akutani na Patu Soda. Patu Soda sepeti na ngai awa na mikili, okokoka kayu te, fosala kayu. Yo oza musicien, oza musikana, faut beta album. Mais mpona obeta album, fozala na passe, fozala na doki, mpo so obeti album okebe esala lokwa mirage. Album ebeta succès na Kisasa, mais aza na doki, ayela te, ese signé na tenali abanga. Parce bayebisiki awa faut benda doki, mais doki na ndenge bamoni ya lelo, faut ozwa yango na église. Nde ve wana Patu Soda yebaki teri ya lino leki na ye ya quartier na babelgique wana. Nde ayebisi faut kota église wana na place opeti mo akoki kopesa odoki. Nde ve Patu Soda moto asala carrière ya jeune wana, apesa ye teri ya lino. Nde Fabregas asigné album ya liboso Amour Amour, adédié yango religion na ye andosambela mpe ya son âme papa Bruno. Ye pa kufa papa Bruno na Amour Amour na matete ezalaki mpe na kisenso. Nde adédié album na Amour Amour loka album ezalaki sexe mokolo sexe wana na France. Kombo na ye sœur Marie Clarence, akufa mpe, avandaka na Orléans na France, akufa mpe. Orléans na France, akufa mpe. Ocomprendre sikoyo ere abeti album, album epesi makambo na 2011. Terry Alino apesi ye doki, nde asigné aye Kisasa, bamonte groupe déjà. Atavaka déjà na baibrator, bacheri Migler, atavaka na bango déjà na ndenge kala. Bango mpe bayemba na Amour Amour, ocomprendre, bayemba na mo bakusiki bizamani babina mpe bana oyemba ne déjà. Mare aye monte album, azwi kaka bango bamonte album wana. Wata azalaka na Wenge, akabaka ba 100, aka na ba 1000, aka gogan. Abeti banzembo baconfession, bamonchoir, abeti baparamour, succès, atutaka bapigeon, bamacampagne. Asomba déjà ndako après alakelele na 21, asomba ndako na Bandal na baluba, eza ti lelo. Asomba yango na 2003 wana. Ye Fabregas aza ata na ndako te, aza mpe na succès ya goga te. Ti asali Amour Amour, wata aka na succès, akabaka basaki na casino na Kisasa. Oya kima Wenge ya kima, wata akima koluka vie na poto, tazwela vie awa na Wenge. Ozo comprendre, wata azwela vie na Wenge. Ere sikoyo abeti ya mado na ye esimbi eloko eboma ye à l'époque, sans manager, sans bacontrat. Ya mado orphelin, baconcert succès kaka na babaffle, mais na baconcert te. Biso tobimi na 2015, Héritier Watanabe na 2015 tobimi pa 20, tobeta 3 concerts sans album. Tobeta na Maisha Park, tobeta na Romeo Golf, tobeta na Village Temba, mais toaka na album te. Toyosala retirada na 2016. Ye amema na orchestre poto te, malgré succès ya mado baka na Kisasa. Bavoyage Afrique ekendaka te, basuka Angola, basuka Braza. Na biso tobimi na 2015, 2016 tosala nini, retirada. Tomemi bato poto, nde tokendaki, nde tozongi wana. Ye amema bato poto te, ayobeta tengama na ye na ba 2016, bakendaka poto te. Asali album ya bamusicien, bakendaka mikili te. Biso tomemi mikili trois fois, tomemi bamusicien poto. Eye soi ere amemi bamisien poto na 2022 na décembre, bato bakima na ye, biso bapumba baimmeuble, elakisiki baki na nzala ya voyage. Na voice na ye lokola ndayoka banews ke Wata abetaka na Yamado Merveille Makengele, akenda kofinga na voice, ah, awebisa badanseuse na ye: "Ah, na regrette bino, ma orchestre monene lewa ya bino bokimi na poto, orchestre moko kutu ya pamba pamba ebeta chez Jonga." Abenga orchestre na biso ya pamba pamba, ma orchestre ebetaka ya pamba pamba eke poto trois fois, ezongi. Moto ezobenga jeune tala abeta Stade de Martyr avant tous les musiciens ya Wenge Maison Mère, c'est Héritier Watanabe. Eloko ecomplika bango donner ya stade, bino bosali basuccès en avance, bosali bango ebele. Wata abeta stade avant bino na deux albums, ndenge mona JB, ndenge mona Wera abeta stade na deux albums. Est ce que omoni Héritier, ntango arrêté bango, acomprendre VJB, acomprendre V yango, omoni aza le seul artiste ya jeune atelema na podium ya Wenge na stade le 30 juin na bave wana tu ya telema, ayemba na bango choral, asala vocal ya Alain Mpela wana. Ye jaloux, jeune wana jaloux, eswa ye po okóma na niveau wana ndenge nini baobengi so na stade, ndenge nini kozala te, kozala te. Parce que vi komoni kozala te, mamutu na obeta wana eza ba nde eza na comprendre mamuno ba ya solo, parce que esui ye nda yo créer empire de la haine. Jeune talent, moto bandi oyema na 98, yo obimi na 2008 na temps présent, yo ozobenge jeune talent, moto akabeli ba 100, ba 200 bilamba, azobengo nzambe matete. Makasi. Voilà, merci beaucoup discuter na plutôt son nom Chemin de la gloire oyo eza na marché, 18 titres. S'il faut mpona 5 coups de cœur na na banzembo eza wana, toliki. Nayebisi yo. Okozwa banzembo. Nde toboti bana 18, kopona 5, bamosusu eswa bango. Préférence. Préférence ezali, mais nga sikoyo, nga sikoyo notindaka bato bayoka album, bayoka bavase d'honneur, bacitoyen, bagandam, banovelas, bade la République, nyonso mabeza mokili, makambo makambo dans le monde, bayoka banzembo. Bon, ça décide album ana 18 nzembo, tous les 18 nzembo eza kitoko, parce que moni l'œuvre humain est jamais parfaite. Moi baya banini eza, mais l'artiste essaye de mieux faire, azwi temps ya oyoka baalbum, azwi temps ya osalama mpo asala, azwi temps ya kotravailler na baparole, azwi temps ya kopesa âme na ye, esprit na mayelo aza, parce que yela, mais c'est le chanteur, azwi sikoyo temps wana décortiquer soki Chemin de la gloire. Oh, po totuna minute oyo biso mikili tu biso bebe eza te, mikili tu biso bachallenge de bandi bana poto tu bana bango d'accord, po biso toza na base na poto ya lokuta te, ya defa te. Base ma na mikili eza bato awata ya poto bali. Donc album ezoyokama déjà na mikili, esalaka 4 jours, batikela biso temps rp miange ebimaka, banolobaka boye miange bidemo ebimi, mais bapesaka na 5 6 mois, bapesa biso d'accord. Bato ebele baloba mopepe miange midemo ebimelaka eza ndenge moko te na mopepe Chemin de la gloire eye nango. Babi Chemin de la gloire eye na mwa ralenti nango par rapport ya miange midemo yaki na vitesse. Bandeko ebele baosala baanalyse, ezala sisa na question na bato ebele baosala baanalyse, balobi miange midemo ezwaki mopepe par rapport eloko ebimaka jour moko na disque ya Fally Ipupa ya Tokos de. Parce que bon, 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 je n'en disconviens pas. Tobimisa jour moko, oui, tobimisa jour moko, po esenga tobimisa jour moko. Nayebi te nani anosaka le 18 décembre 2020 moto ya liboso to na anosango ye moto ya mibale. Ce que moi je sais, nayebi wata anosaka moto ya liboso tobimisa album na ye le 18, le 18 décembre 2020. Etomba mpe ke artiste na biso ya mboka mpe abimisa album le même jour. Bon, je sais pas, mopepe wana peut-être ezalaki par concurrence nde ekendaki bongo, mais nayebisa yo ke bana tu babotamaka jour moko te, babotamaka heure moko te, babotamaka ndenge moko te. Omoni Chemin de la gloire ebotami na ndenge ndenge le 15 mars, mois de la femme, todédier yango mpona bamama tu babotaka biso. Par rapport nga mo mpe nabotamaki le 8 mars, botama jour ya bafemme, yango tobimisi na biso le 15 mars sans polémique. Baloba te ke tobimisaki jour moko na nani oyo todiembelaki nani oyo. Tobimisaki biso le 15 mars, tobimisi na motu te, bayokaka album, baosepela. Mais baspiritas baza na bango confiant, parce que moni biso na baspiritas toza bato ya bagrand esprit, toza bato babangaka te, parce que différence ya bato eza nini? Baspiritas baza bato ya bagrand esprit, bavillageois baza barêveur, bavillageois baza barêveur, bagaulois baza bapeureux. Tikaka makambo oyo bazopekisa yo. Mais différence, je te dis, c'est ça. Alex Ngand, grand journaliste, je te dis, bavillageois baza barêveur, bagaulois baza bapeureux, bato ya kobanga, bawarrior baza baprétentieux. Ouais. Ba warrior baza ba prétentieux. Bocomprendre biso ke toza vraiment na balabala, tozosolola masolo. Sikoyo Bandal, Bandal, badi Bandal, c'est Paris, tona 8 décembre. Donc badali Bandal, tona 8 décembre, vraiment na ngambo ya Sinki. Tozosolola vraiment ana sa nzete, donc tozwa vraiment pepe moko pene ya kitoko, tosolola. Sikoyo baspiritas baza ba grand esprit. Baspiritas baza ba grand esprit, basala makambo selon bato te, basala makambo selon bango. Omoni, nous, on n'a jamais copié quelqu'un parce que devant 17 ans na Wera, on va copier qui? Parce que Wera, c'est aza légende, aza icône. Mambo basala lelo ebele, litilo basali yango te. Parce que biso ovanda ne 17 ans, soki biso ta baspiritas, ta ba grand esprit. Bavillageois baza barêveur, barêve makambo ono bakomi nango te, eza barêve. Bagolo baza bapero, babangaka, babangaka. So moto akosolola na bango, so asoli na bango, oki otemi kaka na bato ya nani oyo bango mobanga trahir biso, ake kofinga, oke mokili na relation. Biso baspiritas, nakokota Lounge Bar, na bina nanga nzembo ya warrior sans so, nabini mpe nzembo ya gaulois sans so, nabini mpe nzembo ya villageois sans so. Mais bango soki bazobina banzembo ya bato neti neti bawarrior, bango baza kuna orchestre mo, faut ozala un pas dehors, un pas dedans, po so osala erreur, bakati kuna, bapardonnaka te. Oh, mais leader bango, bango clair, oyo apardonnaka difficilement, apardonnaka te. Donc kuna so osala erreur, bakati yo. Soki biso mama wana ezalaka te. Wata aza na grand cœur. Pour la preuve année, bato balongwa na orchestre Wata, bamema na bamusicien, mais Wata azongisa bango. Bato batrahira, bafinga, tozongisa bango. Wata moto motema monene, aza tellement grand esprit. Ye moko akota bar bo, abini na nzembo ya warrior, abini nzembo ya golo, abini na yango. Eza nzembo, eza musique ya Congo. Mais bango sikoyo, atanke bacomplexe, baza bakobina ya biso te. Po so obini kaka biso, yango mobanga bato kovanda na warrior mombe, tostaffe, todifféré, c'est bon. Mais bango so ovanda na mutu moko ya spiritas, bafilme, batindeli mokonzi na bango, bakati yo. Parce que biso bakata biso te. Biso wata, faut ayoka yo, parce que aza mokonzi oyo babele de matoi, faut ayoka. Kuna bayokaka litoi moko, ka moto amemeli yo message moko, bakati yo. Ocomprendre? Parce que biso to bata bongo, yango nabiki biso to ba grand esprit. Po tomona makambo nyonso eza makambo ya mikie, po ya monene eza te. Po ya monene eza Eventone na JB, ba grand artiste ya monde. Bakofi baleki, Kofi aza te. Moto akita likolo na Bercy, premier noir abeta na Bercy, africain te, noir, Kofi Olomide. Ventone deux fois Zénith, esalama te. BaJB mpe abeta stade, abuka porte, abeta stade ya 20 $, sumona ezala te. Baventone atika martyr na défaut, basala te. Bakofi Olomide abeta album mo roi Wake na Papa Wemba, grand artiste beaucoup, abeta ntina bajapon, adéfila oyo bato baodéfile, yesa adéfile ntongo, asala émotion, asala film La vie est belle na 86. Ti lelo babimi, lelo basoi-disant bastar bakosala série te. C'est vrai, asala film na 86, La vie est belle, donc bameilleur film africain, La vie est belle ezali omwaka ya sika eza te. Nyonso eza nango kala, mais bato baosala yango nde bien. Nyonso basala part na ye. Ndenge loba teke, so osala part no bien, yo oleki bato tu te. Musique ya Congo eza ebala monene, banda depuis bakale Jeff, bawendo, bapepe kale. Moto ya monene ayemba danger, aza trophée na nti Franco de Miamor, abeta 54 états ya États-Unis, abeta na Madison Square Garden, Apollo te, Madison Square Garden. Franco de Miamor aza congolais. Voilà, disama tosololaka par rapport ya baactualité. Tomoni nzembo moko ture na kati ya Chemin de la gloire de la République, oyo wapi Héritier Watanabe aimmortalisé mpe na biso King Kester mpe ya son âme. Ah, Kwango Lozoso. Banzembo ya bongo, différence nini osala entre Chemin de la gloire na Mi-ange mi-démon? Différence omonela yango par rapport wana? Bon, différence eza kaka, omoni, vu que eza rumba Congo, tozotire kaka, mais tolinga tosala motu, motu asala mwa particularité na ye, et puis apesa yango mwa solfège nango moko boye, tu vois. Donc différence eza kaka ke Mi-ange mi-démon ezalaki na makambo nango oyo esimbaki, mais sikoyo Chemin de la gloire, Wata meki suki ozongisa mawa, balambi lisusu mpo mélancolique wana aza nango, bameki suki kopesa yango su makambo na mélancolique wana. Moi déjà, biso toimmortalisa bagrand. La preuve ane na Mi-ange na mi toyembai na Veredi. So toimmortalise vieux Kester mpo aza ya kokufa. So azalaki vivant, peut-être toyeba na vieux po alobaki chaque album faut koimmortalisa motu moko to deux ya bagrand ya mboka na biso. Mais loko aza te, mpe ya son âme, Kwango Lozoso, moto aya na synthé na musique ya Congo. Kester Emene akita car na avion, po bastar aloba kosala te, car ya na avion ekiti na Njili wu akotaki ye. Ocomprendre? Moto aya na synthé na musique ya Congo, grand chanteur, anthologie, ayemba bêtise te, Kester Emene. Okompo ba chanteur ba lokuta baza trop. Babimi kaka na loyenge. Ba Kester banda koyemba. Okompo to immortaliser de la République, bayoka de la République. Namoni nde bato nyonso baolinga, baolinga chango fort hein. Par rapport que ya koyoka Victoria eza wana. Ouais, bon, c'est bien, Wenge, c'est tiré par Victoria. Tout le monde le sait que ba Wenge, ba vena biso, ba JB, ba Wera. Babima na Victoria. Bango déjà bapesa image oyo akesi. Bango kaka bameka kochanger un peu que misi aza voyou te. Misi akozala camarade ya mwana ya moto ya mbongo. Misi akovanda mpe na macampagne. Misi akozala mpe bwake na poto nde Wenge ya na babiloko ya bongo. Mais Wenge, c'est tiré par Victoria. Yango moto immortalisé ve na biso Kester Emeneya. Donc esali suka na bie bato tu balingaka ve kesi, bayoki ye mawa, baleli, bazoyoka nzembo wana mabe. Mais banzembo ezali toimmortalise bachara ya musique ebele. Bato fo azwa temps ya koyoka. Toyembeli monde makambo suka na char. Disa match, bato baosala baanalyse ebele, bien que mi-ange mi-démon bimi nango kaka lelo lelo lelo, ezali esali Nini, Chemin de la gloire? Pardon, Chemin de la gloire. Esali ata une semaine te, mais bato ebele déjà baobenga yango disque moko ya nzadi. Bato baloba eza na monotonie ebele. Yayebi te ntango otala baanalyse wana, mpo amutu ya réseau sociaux olandaka yango, bato ebele baomona kaka nzadi babima pape kosimba te, parce que balobi divunga eza wana na marché, divunga eza na baobenga yango serpent de Moïse, ezomela badisque formule 7. Naseka tala wa prese. Oseka, babi formule 7 emeli, emeli su mi-ange, emeli su Chemin de la gloire. Bon, formule 7, donc novembre oyo ekokisa 2 ans. Ça veut dire 18 ans eza mûr, 18 ans ya kokota bato. Tona disque même pas, notre album esali 4 jours. Kuma bino bokojuge bébé ya 4 jours, aliaka mingi, bazala mobulu. C'est un bébé abimi il y a 4 jours na mokili, omojuge aza vilain, aza boga, azwi oncle moko boye, akozala monene, akozala moto ya mobulu kaka 4 jours. C'est que bocomprendre qu'il y a quelque chose. Yango natini bato bayoka album na biso Chemin de la gloire, bazala déçus te, bazala vraiment déçus te. Moni bapesaki confiance na Retirada, confiance na mi-ange, bapesa su confiance oyo eza Chemin ya gloire. Ngandu kangama, moto osola no na sinkini na Bandal. Lelo toza le 19, toza ya nini, je crois toza ba 14 heures de ba 13 14 heures, je me trompe pas, toza 13 heures. Album na biso ekobeta na mboka oyo. Moni kaka bato baolobaloba wana, baoya so na baanalyse mosusu, bakochange maloba. Nayebi na biso, moni Congo, toyebi nde fonctionnaka musique na biso mpe toyebi nde te fonctionnaka. Ocomprendre? Toyebi nde fonctionnaka, comprendre? Bakochange maloba dans peu de temps. Wana eza campagne ya déstabilisation ya l'empire de haine, empire de haine. Gloire nde ya bato edérangeaka bango. Oh, comment yo moto olingaka yo ozala na gloire, bato mosusu bazala na gloire te? Oh, ngai nayebi ke ntango musique ya Kongo ezalaki omaki te, bokula obeta kesa, obeta JB, Wera, tobina bachakuli bonasi. Mais JB na Wera balaki, tobina chakuli bonasi, banani balaki, tobina balavenir esthétique dakumuda à l'époque, tobina barombo tunani, tobina bacollège des nobles. Parce que lelo na comprendre te, eza na déstabilisation mo bato mo bavanda bango, fo kaka bango kaka nde fo babeta. Donc moto mosusu akobima te na musique. Mais non, oh, musique ya Congo eza bato tout. Tala Innocent, abetaka na mboka oyo, tobina jeune leader, babina file, babeta barobino mondebs, baibrator Mpiana. Moto ayembela Leteta lowa ya aza te, meilleur chanson d'histoire ya Leteta eza Ibrator Mpiana. Mais bolingi bata bongo babima te. David Beka abeta album na kitoko, ayembela mama, aimmortalise papa oyo ayembela mama, ayembela mama, mama na nzembo. Musique ya Congo eza ya bato tout. Eza na empire de la haine mo bango bavandi, balingi bato babima te. Neti na koadresse na massa na Alexis Wechi, quand tu passes à la télé, faut savoir ce que tu dis, frère. Obiki jeune ana aleka na télé, alobaki JB fa tuna ye world music eza nini. Ah, Alexis Wechi, JB wata tuna ye world music c'est quoi? Moi, world music, ça dit monde, eza musique mondiale. Musique monde okoyi mona lingala biso yoka ba sak sak makusa, sak sak makusa, ebeta partout na monde. Eza langue nini? Donc pour eux, mpona bango, world eza français. Ok, musique ata obeti yango na folklore, soki ebinisi elongwe pays na yo, ekoti, ekomi déjà world. Batuna ye world music. Ah, mais soki ils sont tellement de prétentieux comme on abenga bango, bango wana. Et puis aleki ke non, formule 7, amoni baalbum tout ebimi. Oh papa, album eza na 4 jours. Comment tu peux le juger déjà en avance? Tu prédis déjà l'avenir comme tu es un prophète? Mais non, tika album ebeta temps. Aboyaka mi-ange kaka boye, mi-démon machange version, akoma mama mosusu bongo babetaka world, balomaka na français. Entre mission na bango na Wata na bando, mama na français, Wata na moto akotisa français. Au cœur fidèle, tout était accordé. Tu m'as promis l'amour et pourtant tu m'as déçu. Je sais comment m'en sortir. Oh, ya langue nini? Ok. Ya année nini? Kala. Parce que album na bango ya liboso ya français eza 2017. Ya wana ezalaki mwa partie kaka Wata asalaki. Mais eza partie, eza langue nini? Ok. Oh, eza français. Ntango Wata ayemba na Confession ti. Dadi, tu la version de tous les chemins qui mènent mort l'amour, c'est la travers et la sueur. Eza nini? Eza français. Ah. Parce que bango, mpona bango, faut ozwa temps oyembi nzembo mobima ya français nde eza world. Ah, world music ata na kikongo. Obeta world ata na kikongo. Nzembo lokola Mario eza na langue nini? Mario Lingala. Mais c'est les chansons les plus remixées ya mboka oyo. Mario nale ve Madilu. Remixé na mboka oyo, ba Nigeria, ba Tanzanien, ba Sénégalais. Ena nzembo moko te na Congo na biso ba remixé lokola Mario. Batufa ba Flavour babeta Mario. So oyebisaka ke Mario eza world te. Donc quand tu passes à la télé, faut savoir ce que boloba. Moni yango benga ba prétentieux. Donc pour na bango boyaka ba lobby, ba fingi, ba baluki ba ke non. Yango moni Alex nga no lancer défi moko boye. Ok. Je lance un défi, tous les analystes, tous les bateaux à na internet, tous les bateaux ba finga ba na internet. Ba lukela biso place tout ça la débat contradictoire avec des arguments. Ok. Tout à ce comment ba loba bien. Pour bandi baza na baza na intention en finga. Moi je vais si j'injure, na finga mututa. Na finga bato. Je donne seulement le valeur estime. Ok, mon ami ici. Valeur estime de mon artiste. Voilà, dit ça va, tu vas tosala mpe baactualité, baconcert eza mpe ebele awa. Tozela mpe calendrier, bati badate mpe eza nango badate. Tomona mpe Ferre Gola déjà tobeta double Adidas Arena, Félix Wazekwa mpe tomona bimisi date déjà le 1er juin na Adidas Arena. Fabregas mpe maestro tobeta Casino de Paris. Na biso koloba nini par rapport ya baconcert aza na niveau ya poto, par rapport omona mpe mouvement bapoto baconcert na biso koloba nini par rapport? Merci na baris baris fédération RIS ya Wata, bango balaka kuna fédération RIS. Merci na bino. Omoni, badate esila nango te, badate basale esila te, bakangi na bango mpe basale te, bakangi na bango badate te. Album ebimi, album ebetama, moment important tokolekaka na ba na bamédia nose le date, badate tout ya baconcert, le date, parce que c'est ezala ebele. Non, c'est le date ezala ebele. Bagrand salle oyo arena, baarena oyo fallait otobeta bayu arena to ezalaka mosusu azonga. Pourquoi vous, vous voulez faire les choses que les gens ont déjà fait? Et puis mikolo to wana tomona nde baarena, tomona nde. Nalobi, hein, nalobi, hein. Quand les Kofi, les Wera, les Chibe, banda kobeta basale, arena mpe alaka te, arena yala te. Ezala nde babetaka yango te. So elongola bango bagrand mpo abeta arena te. Donc mpona nini ka faut moto akóma danger na mboka oyo, faut abeta arena? Non, Innocent atika bavue ya YouTube na défaut. Olongola Innocent ke aza artiste congolais te. Barena yango bakangi yango, ekangami. Barena eza nango na baville tout, basale mpe ebima nango ebele. Omoni, le plus important ezalaka ke Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Komisi bolingo lokola ndembo ya makolo, mana na vita ye Mazembe na Lipopo, Bijou Belesa, garçon suisse, Meri Sindani, Lili Sindani, Lasconi Mobutu o oyebisa Nashuna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina, Kristo ya oyebisa, oyebisa Onete Elekuve o oyebisa Milandu, Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Tubimui. Yosala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano.